Très chers abonnés de GKTV News, et vous allez partager ceux qui beaucoup de services na banda kuna bino sans permission le kola moyibi. Ceux qui sont dans un rendez-vous na bino, surtout ceux qui n'a respecté rendez-vous et c'est ngotonda kangai makasi. Pambate bino bolinga ka news, bino bolinga ka foba vidéo ezala ka tout le temps na GKTV News. Yango tozola la tête vanité to kanga maboko te tozana ka lisu likola lisu par rapport ya musala ndenge bino bolinga ka actualité ndenge bino bolinga ka dada wa taifa na bino alobela. Lelo so tozongi na dada wa taifa par rapport à solo la sousuna ye quand ne bisa bino l'actualité nous oblige donc choix et des photos ku na dada wa taifa to sola na lelo pe to méchant de mais lelo to na biso malembe dada wa taifa na bino nde yimto mema ngalikolo yo mo to kendande mo bongo déjà Montréal côté c'est la biso déjà dada wa taifa mais avant au côté la biso dada wa taifa tika to pesa no mbote na bande ko nyonso obozili ba ko kotala biso partout dans le monde. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement. Yum de zotalangayi partagez l'émission ou attendre 10 personnes y a pamba. Pour te côté déjà invité na biso to solo la. Les autres partager vidéo na biso. Les autres partager biso émission comment na se wana ndeko s'abonner pardon ande news les kamakas ko les kabonyo so bon ba l'équipe biso na polémique biso to l'équipe bon information. Merci Montréal ko c'est déjà invité na to solo la. Bonjour Dada wa Taifa. Bonjour Milik de la presse boulangerie ya Maloba, bonjour ba étoile na ba griffe nanga ba molodoy ba manzaka losako na bino toujours même moral c'est menoyo événement kitoko kolekana Maloba Mokonzi Ingeta. Merci beaucoup na papa Joseph Magloire à partir Arman. JDK Mopa au Soda Poto Noko International na Katia Paris. Équipe technique Feli Mwamba Fabrice Mande Nassima Bilili. Nayo Moko Nadia GB la femme selon Jésus-Christ. Ingeta Nayo ma sœur Naba Obalinga Ajika. Olinganga s'abonner na site Oyo et ko sala bien. Tozakaba na misala na bino, rien à dire. Merci Dada wa Taifa. Toko takana di solo mbala moko. OK. Na memo na terrain mbala moko. Yes. Tu es tout solo là. Merci beaucoup. Yo ngate ba simbelo Jean Leader. OK. Jean Leader. Komboni na stade Martyr ko sala nini? Ba wario ba yembi, innocent yebela mbule zate. Est-ce que non c'est bien ça qui message mbule obeta le 29 octobre. Bino pe buluka ka makambu Dada wa Taifa. Lo banane. Ba griffe boyebela koseka ba mikolo koseka ba grand naloba ke mwana muke na casquette ya ba grand soko beti na Afrique centrale na Google na Afrique mobimba plutôt na ba artiste o baza na ba vie belé et non subia za na 6e place non 6e place na kase première place non 6e. Mais après en 2010 c'était c'est problème. on comprend. Et ça problème. Les colons n'ont pas 25 ans. On comprend. Mais na bagrand na Afrique centrale. Centralité. Mobimba. Afrique Mobimba. Au sein d'Afrique Mobimba. Mobimba. Innocent 6e personne. 6e personne. Ça veut dire que là où il y a les grands. Là il s'est dit Dada là où il y a... Non. Non, là, loin de Dada wa Taifa, mon frère. Qui a dit ça que Innocent a 6e personne? Beta Google, tu as Google là-bas. Google toujours. Beta Google, merci. Mon frère. Tu évolué. Merci beaucoup. Qui est le Zaki Kalate? Merci. Merci beaucoup. Donc en Afrique centrale, là où il y a les grands, Jean Leader est toujours, il est là. Vous comprenez? Très bien. Cela veut dire, malgré bon moi nanaye. Malgré nyonso na yaza ngana zelaki bayoba fere oyebela mbule zate mais
bacheka ferete Bati wenge Fabregas na oyebela mbule zate mais ba matata minga ndingaki babeta ndeni génération na bango Fabregas Ferré Wata oyebela mbule zate wenge oyebela mbule zate innocent oyebela. Cela veut dire adversaire ya fali eza inosbi mutu akataka ye mutu akacheka ye mal à l'aise. Prévenez le 29 décembre, le 30 décembre, les 29, les 30, les 31, bako se retrouver na Côte d'Ivoire. Inosbi fali pupa na Mama Africa. Et oui, toleka, mutuneza. Et puis, on va t'en les jours, mon corps. Même podium. Mais, tigre, et ça, la rabino bien, ne vous dites pas la combo est fallu, papa. Miliki, s'il vous plaît, sur l'ingéna tellement na plateau na yote, retirez le lobana. Pour tout à l'heure, vous dites que c'est payé. Pourquoi pas Miliki, na on continue te retirer yango. Miliki, on continue te. Soit mande 4 émissions, s'il vous plaît. C'est bon. Merci de notre effort de évoluer. Tout ça, Miliki, na retirez-moi. Merci. Ça va na retirer. Merci, Bakrif, on continue. Maintenant, de toi, Djembela. Meilleur artiste de l'Afrique centrale, Djembele pas moto. Classé parmi les grands, Djembele pas moto. Ah, Miliki, s'il vous plaît. Oh, toujours lokalelo, jeune leader. Est-ce que jeune leader, ndaïbisa qui première dame, benga kulutu nanga, to papa nanga fali pupa, et pas inayo, et pour benanga, jeune leader, nda bengi ba organisateur wana, les 29, les 30, les 31. Babenga ye batali union subi aza grand ana ba fanatique belé fali pupa aza grand azana ba fanatique belé na nigérien kingandi grand yaka yo grand Cameroun bosanga na boya mais na Congo 2 mais na ba pays mususu tomoni bazui 1 2 1 sko awa ezala ba se retrouver à bango mibale. Pourquoi? Bazaba. Merci beaucoup. On peut singa référence. Ma griffe bobete la Miliki m'a beaucoup. Ouais. Merci de l'avoir taillé, faut évoluer. Maintenant, tout le monde qui n'a pas frère Nabiso, c'est le Scrum. Aposta qui non subi à soutenir concernant le 29 octobre. Maintenant, ils non subi à soutenir que c'est le 29 octobre. C'est le mot abeti imkate. Maintenant, c'est de ce panel qui n'a pas. Et puis si Batigre sonne comment? Non, et puis si Batigre sonne. Merci beaucoup Miliki de la presse. Et si Kali Kambo a sérieux, il faut tout le baki sérieux. C'est Léo Aya qui pas bêta concert le 29 octobre. Mais je crois que il n'a pas le gouvernement, c'était bien. Regardez quand on a stade des martyrs, combien de morts? Ba papa ya bana, ba mama ya bana, ba leki, ba yaya, ba kei. Ba misusu tisikoso koti na TikTok ba oluka bango. Bongo soke salema ki kale même jour wana. Quand la police moko eza na martyr, la police moko lingaki za kana imika. Photos à la PA moko, a raisonnement. Toko tamaite parce que quand il s'agit, au monde ndenge zaboy, ya lokola batu na batu ba sala kana bango. Quand il s'agit de soutenir, on ne peut pas refuser que CLO a soutenu jeune leader dans les États-Unis. Na Coca-Cola, ba fiche et pas batou, ba quoi assister na concert à jeune leader dans les États-Unis. Alors somme toi ça le bola mo miliki. Ce qui vraiment miliki na moi makasibo kabelinga ma ya omela. Miliki so yena ndako na peso ma ya omela. Eza humiliation? Eza humiliation te? Na songi selio oyoyo o songi saki. So talaki na stati nanga mona ki affiche wana te. Mona ki
na longo la fiche wana tango makambo ya Goma et makambo ya Ruchuru et okoya yango nazaka toujours le cœur na bande kona biso oba MD3 bazali ko contrôler partie est na biso bisika to koleli to le kisi batana biso. Donc si je regarde et je raisonne, je me trouve que non, c'est difficile de rentrer là où on était. Maintenant au tsiko bisa biso l'air ceux qui c'est le scram beta ka la police wana boyena stade boyena imika c'est le BTT pour abeti concernant dit par rapport que la police sécurité là mki na kata ya capitale. Non et ça bourgmestre JC Kadima nde a interpellé qui ba kepe na bureau quand même as musicien c'est le waza n'importe qui t'es quand même c'est le waza icon oui as icon c'est le wabinisa c'est le waningisa tant to so bela sa di martyr wana o ya 2003 wana cripe ya c'est le wazana kati Bill Clinton cri na epeza na kati vous comprenez cela veut dire que babouja ba zenith ba conseil oyo kaka mama na mubangi ba seleo bazwa alors to ko négliger seleo te ayeba ki oya yake osala. Donc ça n'a rien à voir na soutien à Inosbi envers seleo soutien à Inosbi na minicho azako poster wata pour la concerner il y a les 25 décembre pour soutenir à cette démarche pour abeta imika. Et puis, quelque part, laisse-moi te dire, artiste, n'allions pas dans ma famille parce que na yebo zaki na muto aséléoté. Pour bien te dire, je ne croyais pas que c'était vrai. C'est le Obeta concert. Parce que comme tu as Obeta concert, avant Star, à Coma, il fallait déjà, il m'y a déjà dans la possession. Très bien. Vous comprenez? Ba billet déjà et banda côté comme voix mais c'est le wa répondait qui n'a pas fait que billet côté et côté comme les mêmes jours. Vous trouvez que c'est un peu moins louche. Après je sais qu'a dit ma bengi on a conseil aux alatena entre guillemets, comprenez? Oui, on a compris que yo asala ki logo o tumuna ki ndeko na biso politicien biso munene asala na kombo ya Moïse Katumbi chapwe. Tant bazaka libanda mboka élection 2020 2019 2020 fala kota mboka mais Moïse attaque président Kabila à l'époque Raïs Kabange azaki président mboka Raïs pardon Moïse Katumbi comme une frontière pour akota azaki pendant na makasa akota te ba journaliste ya télé ya TV5 Monde balobi Moïse Katumbi azaki na tendance yokota RDC te mayeka kandi po grimacer ba doit comprendre que yé pas zali. Yonga pe na saki mo analyse mukia moni que oui c'est le scram azaki na poso obeta le concert le 29 te mayeki kandi po tsa mulunge to parce que ce concert elinga beta mana imika tulinga tozana ba image ya ndenge bazo ja podium. Si tunga tozala na ba image ya ndenge déjà bazo te. Comment ça fait ce concert le 29? Merci beaucoup. Yo uti poto comme le 28 oyemba bona podium ezate ele komoko ezate tongani kaka JC Kadima l'homme fort ya kalamu abengisi na biro na ye abi fanda na mpanzi to monika ba image songande lo esenga pasi na regretter ba soutien nyonso au jeune leader ezaki kaye mokote tenga ki na jeune leader ba soutien nyonso jeune leader non ya ba griffe ba ko attaquer ba soutien ba na to le kana jika miliki fanda no kimia pardon ba soutien jeune leader keka pourquoi jeune leader de effort ne pas ba tigre ba sana imika c'est le scram olinga ko zala na population moko ba griffe bongo wenge na wenge siko abanga kindi abangani abangaki amta bilobele. Merci de votre évoluer. Alors ba programme jeune leader za comment jeune leader toujours Congo Kinshasa ou ba production za libanda jeune leader aza yango na otaki olobane vandeli semaine ekozala lokwa semaine nyonso te quelque chose de bien va se faire maloba mokonzi ingeta rien à dire donc tokozela yemo kwa promettre biso semaine yo quelque chose de bien va se passer. C'est que tout le monde a récupérer Imika. Semaine à récupérer Imika par rapport à quoi? Par rapport à Isaïe déjà annoncé pour un don. Ce qu'on a récupéré en jeune leader.
Pas ça la concurrence nana pour y déjà conquérir. Pour alobi à conquérir. Alobi que c'est menu tout je makambo moko peut-être à ko récupérer imika. Makamni imika ndeni. C'était des martyrs. Ozaki na conférence de presse non? On posait qui peu question. Je crois moto moko a posé qui question a envisagé PAB ta concert na stade de Matiso Izayote. Non ngate. OK. Oyoka réponse na ye. Tozana nous prêter et puis tozo sala course na motote to sala kapé makambo pona kolanda batu to sala ka makambo pona programme na biso miliki soki na pesio bilan ya Inosbi ya 2022 Fabrice s'il vous plaît pesanga téléphone s'il vous plaît bilan biloko o Inosbi a sali na 2022 parce que na minute oyo to komi na suka to tikalika na sanzamo to pesa au revoir na 2022 mande soko pesa na téléphone total makambo o Inosbi a réalisé na 2022 merci beaucoup. On est ensemble toujours na ba griffe toza toujours même morale na ba griffe moi to que sérieux tout non kobanga na oté on va y arriver peut-être une place peut-être suki là. Je te donne seulement barrière. Très cher abonné de JK TV News, A2.tf, filing à Razolo avec argument Ezala. Donc, yongo bon moi déjà eu téléphone là qui s'abisso par rapport à Bila Jean Leader il y a 2022, hein? Oui. 2022. Comment artiste a travaillé donc abisso tout ça pour na musala, tout ça contre projet leader ou tout ça pour non tout ça ka musala. Jean Leader azo ça la musique na yé oye sengeli, ngana betela ma beaucoup pour na ba age ezali, tout le monde ba star ba age ne kana États-Unis. Donc ndese na ba Afrique penza bo surtout biso na Congo Kinshasa banda bébé chanda kenda na coronavirus elekeli ye mobimba awa nanu penza tozo na biso penza artiste moko te ba age oyo ayepe a s'imposer pe a TV Pierre na ye a biso afro Congo donc bravo l'artiste a la musique ne mo pe ya sika a la musique ne ya sika donc to ko boya moté bonne na biso bolimbisa biso bolanda moté par rapport ya oye azo sala bravo l'artiste ba age ya zana ngona zo répéter tout le monde on va aux États-Unis. Tout le monde va aux États-Unis, na Hong Kong kuna, na Chine kuna, donc na Japon, na Corée, na sala ba mambo, na Afrique, net biso na Congo, a nga munu pas bébé chanda. Na munu pas bébé chanda. Et puis il y a 8 mois déjà. Bébé chanda déjà kola na ye n'éviter ce pratique musique bezaka toujours na monde ngo. Je crois ba parents na ba orienta qui est dans la classe hein. Ah oui. Ba ça qui est à Tanga. Donc là où j'avais mis ça c'est très loin. Où est-ce que c'est ce que j'ai leader aïe. Aïe. Tu retrouves en terre. Nous retrouvons la étoile na biso donc nous sommes obligés de retrouver ça. Mais na mutu ezate. Ah, eza liste mobimba papa nangai. Eza liste. Eza wana se wo mona. Ya nangai de janvier. Na mona ngote ndi na makambo sele yo nzambe. Na komi na makambo sele aux assure. Kande na lakaki ba étoile na biso na sina retrouver yango na ba griffe bilan ya jeune leader na 2022. En tout cas, ba griffe bolanda na ba étoile nanga bolanda. Janvier, jeune leader, première action na ye Jamina. Azalaki na Jamina. Février, toujours en janvier, le 6 janvier, Jamina. Le 11 février, Cameroun. Le 26 février, Stade des Martyrs. Tout ça, on a imaginé tout là, bino. Stade des Martyrs. Stade des Martyrs. Abete Stade des Martyrs. Azala qui est invité. Oh, à l'attaque, net moi la classe. 13 mars. Vous avez un Stade des Martyrs bien invité qui? Galant Côte d'Ivoire. 13 mars. 22 mars. Expo Dubaï 2022. Le 30 avril, Stade des Martyrs, Jean Leader. Le 8 mai, concert GB Lemba. 13 mai, FIMA. On a prononcé en bien. Côte d'Ivoire toujours. 25 mai, Afrique. Dans Africa, en Afrique du Sud. Wane na koloba ba exploit na ye na ba mois nyonso tito koma na 9e mois
to bandi na janvier ti ekozala temps donc so na bandi ko tanga boye on atanga za muke ba kozoela biso ngo ba ochela biso je crois man dézoomé yango et puis Feli a coaché la biso yango. Cela veut dire que non afanda kité n'engue beaucoup imaginer to beaucoup comparer était donc azalaki ko sala bakso et puis azo sala le 9 octobre concert chez Temba. Le 6 octobre conférence de presse chez Temba. Semaine oyo sango malamu eza kokomela biso na banda kuna biso. Ngande sango malamu wana no linga peza ata imikata stade de martyr. Soit fiki. Tolanda mutute. Te fiki. Tolanda mutute. So Jean leader a l'union la concert do boye bango tam sous 2 mois avant. Merci. Exacte que tola tola mutika lelo boye to bandi ko annoncer Jean leader a la concert mais to ça la concurrence na mutute quand même. To ana tembete parce que Werason ya mbongo te. Et ya ofelete et Werason a lolendo pardon, merci de votre taïfa. Pesa programme n'est-ce pas kabana quelques dédicaces. Merci beaucoup. Na pesa toujours programme na ba griffe. Tous ala toujours bomoko ensemble amour eleka. Ndenge ka bolinga jeune leader etika la ka bongo pona libela. Ndenge ka bolinga dada wa taifa etika la ka bongo pona libela. Ba ochela biso ba image. Bon comprendre que jeune leader a l'écolo. Bon comprendre que on a o qualité. Bon comprendre que jeune leader yende mbanda ya aigle innocent oebela mboule zate mais pourquoi pas faire chetani pourquoi pas te mais wenge yebela donc place wenge innocent ça donc les grands et les grands rien à quand na époque ya jibem piana na werasan nena minicho yo fali na Inansbi. Merci beaucoup. Nous avons Célio Maloba, Stade des Martyrs, les a détournés, nous avons Célio Paminique. Merci beaucoup. Merci très cher abonné, c'était Ned de Wataïf. Vous m'excusez s'il vous plaît. Asso la Zalae. Et passera par Koseka pour m'améliorer. Merci de passer merci de passer une bonne réunion sur Bazo qui était en retard la biso le 10 novembre, on a aéroport international d'Enjili. Place ni to kendo ko yamba Ferrego la grand frère ya Inonsibi, grand frère ya ba Gezma, ouais, grand frère ya ba nani. Donc le 10 novembre bison sur le stade des Martyrs. Torozalawana donc Ferrego la na biso Torozala du Jawana. Tu es belé après c'est ba tigre après Ferrego la na posa na bino ba goloise bino nyoso. Tozalawana na stade des Martyrs to kendo ko yamba Jésus de Nuance. Nzambe la ya loyembo, nzambe ya rumba ya congolaise donc ya Rozalabwana na aéroport de Njili to pesi mbote mingi na Jero parlons bato liboso batamu tekana sendo to pesi mbote na l'international Janice Esangwa Melu c'est mon préféré to pesi mbote na kulutu na ngai papi mangala de Jero orphelin riche mutu moko kaka lia ka sani moko na gouverneur ya ville mono tata tsiko le pont na ma campagne venu mona ke ngwa dondo orphelin riche mon fils papi mangala merci pour les soutiens merci pour tout to pesi mbote na tata mwasi ya bana beti momba depuis États-Unis grand merci à ma maman chérie Dorothée Kabuya to pesi mbote mingi na ma maman chérie Mwakanga Lwenga merci aussi à Besse maman Mokonzi soki sumasi ya zongite ba tigre na bétoile ngana bino to kutana mikolezo ya na sima caméra zalaki Fabrice Mande na nzela machine kuna zalaki Feli Mwamba ki bino so ya jika biso ne so to zalaki wana mobiliser kaka pona opesa bino information abonnez-vous massivement s'il vous plaît abonnez-vous massivement botila biso ba commentaire bo s'abonner ou partager l'émission na biso yango ndezaka moko zo la force na biso na JK TV News ici c'est l'information protégez-vous bien merci.